Plusieurs sujets politiques rythment l'actualité en République démocratique du Congo depuis le 30 juin dernier, parmi lesquels sujets la promulgation de la loi portant organisation et fonctionnement de la CENI qui, du reste, ne fait pas l'unanimité dans la classe politique et aussi au sein de la société civile. La congolité aussi, ou la proposition de Noël Tshiani qui divise profondément les Congolais, sera-t-elle débattue au Parlement au risque de voir les députés de Moïse Katumbi claquer la porte de l'Union sacrée? Un autre sujet, cette fois-ci plus triste, c'est la disparition de Laurent Mosengo Passigna à l'âge de 81 ans. La voix des sans-voix vient de s'éteindre. Il s'est opposé à tout le régime de Mobutu en passant par Laurent Désiré Kabila et Joseph Kabila. Mesdames et messieurs de Congo Politicana, nous sommes très heureux de vous retrouver encore ce jour pour vous présenter cette émission sur votre chaîne YouTube Congo Essengo officiel plus TV, qui reçoit pour vous l'ancien ministre des Relations avec le Parlement et président de la dynamique pour la sortie de la crise du SOC. Lui, c'est M. Lissanga Bosanga. Lissanga Bonganga, excusez-moi. Monsieur Lissanga Bonganga, bonjour. Bonjour. Je ne serai pas seul sur ce plateau, je suis accompagné d'un ami, d'un collègue, d'un homo, lui aussi, il s'appelle Patrick, mais c'est Patrick Chibangu. Merci Patrick Chibangu d'être avec nous. Je suis très heureux de me retrouver sur ce plateau et avec notre invité de ce jour. Voilà, on est là. Voilà, merci beaucoup. Patrick Chibangu va intervenir en lingala, bien sûr. Vous allez comprendre que notre émission est bilingue. Excellence, et cette première question, beaucoup de gens se posent cette question de savoir votre présence aux côtés de Martin Fayulu, notamment Lamuka. Est-ce une question d'opportunité ou de conviction? Merci beaucoup. Je commence d'abord par un petit rectificatif. Vous avez dit, je suis ministre, non, je suis ministre d'État. Ministre d'État. Chargé des relations avec le Parlement. J'ai eu le temps aussi de faire l'intérim des ministres des Sports et ministre de la Jeunesse. Donc, c'est de l'histoire. Oui, ça fait partie de l'histoire. Alors, une très bonne question, surtout pour les téléspectateurs, pour les Congolais, de savoir pourquoi à côté de Martin Fayulu. Mais Lissanga Bonganga Jean-Pierre ne commence pas à être à côté de Martin Fayulu aujourd'hui pour Lamuka. Nous avions commencé depuis la conférence nationale souveraine. À ce moment-là, nous étions de la société civile de Kinshasa et ils étaient dans leur organisation avec, je vois Christophe Lutundula, dans leur groupe. Et nous, nous étions au niveau du regroupement des jeunesses et on s'est retrouvés ensemble à la conférence nationale souveraine. Nous commençons notre histoire depuis la conférence nationale souveraine, avec le professeur Bahati, avec tout ce monde-là. Là, je venais de terminer à l'université de Kisangani, j'étais maintenant licencié, et j'ai commencé la politique par la conférence nationale souveraine. Et je les ai trouvés, il y avait lui, il y avait Zamundu, ils étaient à quatre. Et c'est à ce moment-là, nous tous, étant bien sûr des Kinois, parce que on en parlera peut-être, c'est aujourd'hui que les gens commencent à dire tel est de telle province. Non, nous on se connaissait comme ça à Kinshasa pour dire vieux wana aza Kinois. C'est comme ça. Donc, après l'histoire bien sûr de la CNS, il y a eu les HRPT, il y a eu des négociations, mais après on s'est retrouvés par la même occasion comme aujourd'hui, avec l'effet de la crise de légitimité. Et nous disons que c'est Tshisekedi qui a gagné les élections. Les autres ont dit non, ce n'est pas Tshisekedi, c'est Kabila qui a gagné les élections. Et face à cette crise, ça, c'est en 2011. En 2011. Oui, en 2011, nous avons créé ce que nous avons appelé FAC, c'est-à-dire les forces acquises au changement. Et nous nous sommes retrouvés ensemble. Toujours avec Martin Fayulu. Avec dedans. Martin Fayulu. Et dans cette organisation, moi, je suis le modérateur de FAC Opposition et j'ai aimé beaucoup quand les gens disent aujourd'hui, ah, Martin Fayulu, peut-être il est difficile. Non, ce sont eux qui ont dit, Lissanga, toi tu vas gérer les groupes comme modérateur. Et il était très simple. Même si j'ai présidé les réunions, il était là avec nous. Et après, nous avons connu, par l'incompréhension, la division bien sûr des FAC, où il y a eu FAC et FAC opposition. Lui, il a animé FAC, moi j'ai animé FAC opposition. Et nous sommes restés dans la même dynamique. Après, pour les élections toujours du président Tshisekedi, nous sommes allés avec une délégation, aller expliquer à nos amis au niveau de la communauté internationale. Moi, j'ai conduit la délégation comme chef de délégation. Il y avait le président, aujourd'hui notre frère Félix Tshisekedi, il y avait les Sami Badibanga, les Jean-Claude Wemba, Ingele Ifoto, tous ces groupes-là, nous sommes partis en Europe, comme moi, chef de délégation. Et nous avons terminé la mission, on est rentré. Nous sommes allés maintenant à l'étape d'abord de Genval. Nous, comme alliés de l'UDPS, et comme la dynamique. La dynamique a dit non à ce que nous puissions nous retrouver parce que c'était pour aller au dialogue. Et le président Tshisekedi a cherché à tout. Et quand les gens parlent aujourd'hui, même au niveau de la dynamique, on cherchait à convaincre que, au niveau de la dynamique, le président Martin, pour essayer maintenant de venir à Genval. Et ils ont accepté, ils sont venus à Genval. Et voilà comment nous nous sommes retrouvés dans l'unité maintenant de toutes les forces acquises au changement. Après l'étape de Genval, le président Tshisekedi, d'abord on a dit non au médiateur Kodjo, le président Tshisekedi. Il y a eu cette rencontre ici au niveau de la Cité de l'Union africaine. Non, au niveau Cité de l'Union africaine, nous on avait refusé. Mais la grande rencontre où il y avait le président Sassou, où on a invité la délégation, et c'est lui qui a accompagné le président Etienne Tshisekedi, c'est le président Martin Fayoulou avec les doyens Mwando Simba et le président Tshisekedi, ce sont eux qui sont partis. Donc aujourd'hui, quand vous voyez le parcours, même quand le président a créé l'ECiDé, nous étions parmi les gens qui sont venus ici. Le jour de la création de l'ECiDé, là, nous avions déjà reparti à la conférence et le président a dit non, maintenant il veut créer son parti politique et l'ECiDé. Nous étions parmi les invités. Donc l'histoire politique ne commence pas aujourd'hui. Et après les rencontres avec le président Sassou, parce que c'était pour essayer de convaincre les rassemblements pour qu'on puisse rejoindre nos amis au niveau de l'Union africaine, ça n'a pas tenu. Et nous sommes allés au dialogue de la Saint-Sylvestre. Et à ce dialogue de Saint-Sylvestre, nous étions tous les délégués. Le président Martin a représenté la délégation de la dynamique et moi j'ai représenté la délégation des alliés de l'UDPS. Et voilà, nous avons toute une histoire. Mais le problème est que nous sommes arrivés à un moment où il n'y avait pas la division, mais une nuance importante avec le Premier ministre parce qu'il y avait un blocage pour avoir le Premier ministre. Le président Kabila ne voulait pas de Félix, du président Félix comme Premier ministre. Et face à ce blocage, il voulait qu'on prenne quelqu'un de l'UDPS. Moins populaire. Voilà comment on a quelqu'un qui était moins populaire à l'UDPS. Non, mais à l'UDPS, c'est le parti qui est populaire. Hein. Et l'homme le plus populaire, c'était lui-même Etienne Tshisekedi. Alors c'est à ce moment-là que on va prendre Bruno Tshibala. Tshibala, parce que Tshibala, quand nous sommes allés, c'est toujours de l'histoire. Quand Bruno Tshibala qui revenait de la prison. D'abord la prison, et de deux, quand nous sommes allés à Genval, c'est lui qui était le modérateur à Genval. Donc il avait une histoire. Ils ont choisi quand même, en dehors du président Félix Tshisekedi, ils ont choisi quelqu'un aussi qui était d'abord de la même province et de deux du parti UDPS et de trois qui avaient une référence avec l'événement de Genval. Mais nous, ce qui nous a permis d'accepter d'aller à ce gouvernement, c'est parce que quel était l'objectif? C'est d'organiser les élections. Aujourd'hui, les gens se disent, ah, non, il y a un problème de légitimité entre le président Martin Fayoulou et le président Félix. Mais ce n'est pas s'il y a eu des élections. Mais si on n'avait pas pris de risques à ce qu'il y ait ce semblant d'élections, qu'est-ce qui allait arriver aujourd'hui? Kabila sera toujours au pouvoir. On allait toujours aller de conflit en conflit. Donc les risques là, ça a permis d'avoir ce semblant d'élection. Et si aujourd'hui, il y a des gens qui se disent, ah, moi je suis président, moi je suis tel au gouvernement, c'est parce qu'il y a eu un groupe qui a pris des risques. Et ce groupe-là, c'est nous. Alors j'en arrive maintenant. C'est quand nous terminons là-bas, tout en étant au gouvernement. J'ai dit, moi je suis venu au gouvernement pour l'organisation des élections. Je ne me vois pas comment je peux devenir quelqu'un de la majorité, quelqu'un de Kabila. Non. Raison pour laquelle vous avez tous suivi, j'ai refusé de signer le FCC tout en étant au gouvernement. Et je sais ce que j'ai eu comme conséquence en tant que politique, il faut accepter. Et c'est à partir de ça qu'on crée Lamuka, tout en étant au gouvernement, nous avons créé l'ACC, qui était bien sûr un allié de Lamuka. Et quand on termine le gouvernement, le même jour, je suis venu à Fadel, chez le président. J'ai dit, bon, aujourd'hui au moins, j'ai enlevé ce fardeau d'être au gouvernement. Je suis devenu, dans le combat. Merci voilà beaucoup. Pourquoi je suis à côté Une de question, lui. Patrick. Et comme lui, il symbolise Lamuka. Dans quel sens? Quand les leaders de Lamuka se sont réunis, ils ont dit, les candidats de Lamuka, c'est Martin Fayulu. Les changements de Lamuka, c'est avec Martin Fayulu. Je ne pouvais pas aller ailleurs que d'être à côté de lui. Son Excellence, nakoyoka yo koloba, nayoki mo moko nakangi semblant ya élection. Ozalaki na gouvernement mpo bosala élection, mais obengi élection wana semblant. C'est que yo moko mpo ozalaki nango Soki yo mpo ozalaki sûr te na élection wana. Nabengi yango semblant parce que élection, tolobaki ke faut ezala démocratique, tolobaki faut ezala transparente, tolobaki faut ezala crédible. Soki élection ezwi makambo wana te, elingi kolobaka ezalaki élection ya mabaku. Nakanisi ntango tokokɔta na makambo mosusu, tokokanisa lelo kondo cardinal atiki biso, cardinal Echaupa atika biso, cardinal Mosengo lelo atiki biso. Lelo balobaka, ah, président Fayulu kaka makambo ya vérité des urnes, mais babosanaka ke makambo wana ba vérité des urnes ebanda na cardinal Echau. Aloba yango, cardinal Mosengo alobi yango. Ozo comprendre? Lelo ekomi vérité euta mosika oyo ya vérité des urnes. Tant que élection ezali malamu te, yango tobengi semblant. Semblant na ndenge nini? Bovandi bango moko, basango, baévêque baya koloba oyo biso tozalaki, totindi bato ebele. Martin Fayulu azwi 62 %. Na classe, soki mona azwi 62 %, ntango alongi, azwi bongo. Na mitu ya bacongolais bo bayebaki ke eza bongo, eza mwa pasi. Mais ntango okei na Cour suprême, Cour constitutionnelle, papa Etienne Tshisekedi azala koloba: bana na ngai, lelo ndenge tobundaka bitumba ya politike, lelo président Félix Tshisekedi akoloba ye aza mwana oyo papa Etienne aboti. Mais na politike, biso banso, surtout na ndenge président Martin Fayulu azali, ayaki président Tshisekedi alingi azwa likambo, ah boni, botuna nao Martin Fayulu, ah boni. C'est-à-dire biso banso wana tozali bana bao bakolepa président Tshisekedi. Président Tshisekedi aloba boye: tant que borésoudre makambo mibale te, CENI ezala crédible, ya mibale Cour constitutionnelle ezala ya solo, ya crédible, bobimi na nzela ya démocratie te. Yango esalaka ke ntango tokei na Cour constitutionnelle, président Martin, ah, ye président Martin Fayulu azwi, tokende na Cour constitutionnelle mpo bapesa biso ke biso bato tozwi. Bokomi na cour, cour elobi yo te, eza nde président Félix moto azwi. Doute wana oyo ke soki tozwi mokanda likonzi na article 5 elobi pouvoir euti na peuple, eke yo omoni ke no, peuple ezali nde eponi ngai. Ye alobi yo te, Cour constitutionnelle mpe balobi oyo eza nde ngai nazwi. Crise wana, tala crise ya légitimité oyo evandaka yango wana. Yango obengi yango semblant. Tobengi semblant mpo baélection ezalaki ya solo te. Lelo ezala biso badéputé, nga mpenza na okoloba personnellement, nakende mosika te mpo tozoloba makambo ya président Fayulu na makambo ya baélection. Mutu mpenza ye ayebisi yo, aza membre ya CENI, abi boni yo bongo, yo ozozela kozwa baélection, abi oyo, mais na préparé di ngai naza membre ya Lamuka, nasali campagne na ngai na mwamba, ndenge nini nazwa élection te na nkombo ya Fayulu? Nakozwa. Moto ya CENI ayebi so yo boyaki kosigner FCC, mais pourquoi tu veux gagner élection wana? Babenga élection na modèle nini? Donc c'est ce qui s'est passé au niveau de la CENI. Eh, donc maintenant moto ayebisi yo, napesi yo ka exemple mosusu te ya ngai et je connais l'homme, naza homme d'état, nakociter te. Membre ya CENI ya bureau alobi: "Mais yo, naokamwa yo, ndenge nini yo ozokanisa kokozwa ndenge nini mpo oboyi kosigner FCC?" C'est-à-dire lokola na signé FCC te, j'étais conséquent, conscient que lokola na boyi, bakolongola kaka kombo na oyo kozala te, c'est tout. Alors sikoyo tobenga yango nini? Ezalaki élection ya mabaku, ya mbilinga mbilinga, braquage. Bino botelemelaki élection wana, boboyaki yango ntina dernière minute, bondimi tokende kaka bongo. Non, omoni, il faut Parce que makambo machine elekaka, bokokenda machine te, mais ntina suka bondimi, bokende kaka na élection wana. Te. Pendant temps bobandaki koboya, bobanda s'attendre que no bokozwa place wana. Te, oyebi, arbitre, à un certain moment baarbitre mosusu bazalaka te, injustice eleki, mais soki boaligner bagrand joueur, bobanga biso arbitre te. Pourquoi? Parce que bagrand joueur bazali mpo omoni ndenge Lamuka ekendeki na élection, ezalaki na ndenge mosusu. Force ya président Fayulu, force ya président Bemba, force ya président Moïse Katumbi, force ya président Muzito, donc baforce wana ntango esanganaki, eyaki moto ya ndenge mosusu. Alors no arbitre oyo injustice ya kosakana te, akopesa kuna penalty, atobi tokei, tokei. Ok, nous allons évoluer avec les sujets. De manière succincte, dites-nous, Monsieur Jean-Pierre Lissanga Bonganga, vous êtes dans la résistance ou dans l'opposition? Oh, mais c'est question facile. Dites-nous. Dites-nous. On ne peut être dans l'opposition que quand? Non, on ne peut être dans l'opposition que si on répond correctement à la question de mon frère Chibang. C'est-à-dire quoi? Il me dit à tout moment, tu parles des semblants d'élections, tu parles des élections à problème, tu parles des élections qui n'ont pas été crédibles, tu parles des élections qui n'ont pas été transparentes. Les élections non crédibles, les élections non transparentes, n'ont comme conséquence que la résistance. Pourquoi? Parce que ceux qui résistent, ils ont raison de penser que celui qui est là, qui a gagné, il n'a pas gagné correctement. Parce que les élections n'ont pas été bien organisées. Et nous, nous pensons que c'est nous les vainqueurs. Et c'est le même problème qui se pose peut-être au niveau de Lamuka. Quand Lamuka a posé, a levé l'option que c'est Lamuka qui a gagné les élections. D'où Lamuka garde, suite à son communiqué qui s'est passé à Lubumbashi, que c'est nous, nous revendiquons notre victoire. Quand on revendique la victoire, on n'est pas dans l'opposition. On revendique la victoire, on doit résister pour voir comment récupérer le pouvoir que vous pensez que on ne vous a pas arraché correctement en bonne et due forme. Voilà. Donc aujourd'hui, on est dans la résistance. Et je vais aller très loin. Comme un ancien ministre des Relations avec le Parlement. Il y a des gens qui disent, mais le président Martin Fayoulou, avec son groupe, ils sont dans la résistance. Mais pourquoi ces députés sont à l'Assemblée nationale? Mais comment les gens ne peuvent pas comprendre que c'est un état d'esprit? Nos députés qui sont à l'Assemblée nationale, les députés de l'ECiDé, les autres, c'est dans le sens de dire: nous sommes venus pour résister. Et même si on est minime, je donne l'exemple même des jeeps qu'on va donner, les véhicules, tout ça. Mais quand les résistants disent que vous êtes à 500, même nous sommes à 2, à 3, à 4, à 10, et tous les députés peut-être disent, pour nous, nous résistons. Et on a vu même un député seul, comme le député Sessanga, il dit, vous êtes à 500, mais moi je ne prends pas. C'est ça la résistance. La résistance, on n'a pas besoin de dire qu'à l'Assemblée, on est 500, il faut qu'il y ait 300 qui résistent. Non. Les nombres soient-ils des résistants, parce que c'est le peuple qui observe. Le peuple dit, celui-là même s'il est seul, mais c'est notre espoir qui est là. Voilà la résistance. Merci beaucoup, M. Jean-Pierre Lissanga. Parlons maintenant des sujets qui font l'actualité à ce moment-ci. La République démocratique du Congo a perdu une de ses voix à la personne de Laurent Monsengwo Pasinya. Vous, personnellement, vous avez connu Laurent Mosengo Pasinya? Si oui, dans de quelles circonstances? Dites-nous comment vous avez connu Laurent Mosengo Pasinya. Et avant d'arriver à Laurent Mosengo, je vais un peu faire marche en arrière à propos de la résistance. La résistance. Parce qu'il y a Un aussi autre des élément gens. qui vous a échappé. Oui, il y a aussi, non, ça m'a échappé parce qu'il y a aussi des gens qui disent: «Oh non, Kabila a dit qu'il est aussi dans la résistance.» Alors, ça risque d'amener à une confusion, comme si Kabila est résistant et Fayulu aussi est résistant. Mais chacun peut résister de sa manière. Quand Kabila arrive avec cette majorité qui est venue de la CENI, il dit non, mais on ne peut avoir la majorité qu'après les élections. Lui, il s'est dit: «Moi, j'ai ma majorité que j'ai réussi après ces élections.» Qui lui pense crédible, que nous nous disons que ce n'était pas transparent. Mais il a sa majorité. Mais quand il arrive là-bas, on change de majorité. Or, on ne peut pas changer les jeux comme ça au cours de la route. Il s'est dit: «Non, en tout cas pour moi, je ne peux pas accepter cette majorité, parce que cette majorité, c'est la mienne. Comment cette majorité est devenue la majorité de mon allié?» Ça pose un problème. Ça pose un problème. Aussi longtemps que le peuple congolais doit comprendre, quand nous disons qu'il y a un problème de légitimité, les élections, on les gagne. Les élections, on ne les gagne pas par l'alliance. On les gagne dans les urnes. On les gagne dans les urnes. Selon l'article 5, ce qui s'est passé dans notre pays, c'est extraordinaire. C'est comme ça que Kabila peut dire: «Non, moi je résiste parce que moi j'avais la majorité. C'est moi, c'était le chef de la majorité. Comment c'est mon allié devenu chef de la majorité à ma place?» Ça, c'est la résistance de sa manière. Mais nous, d'une manière normale, nous résistons. Et je suis surpris même de voir que si les gens de Kabila, c'est-à-dire ceux qui sont à l'Assemblée, pouvaient avoir la même vision que lui, on ne peut pas prendre que non, les gens des FCC ont accepté d'être dans l'opposition et ils vont être à la CENI, ils vont donner les noms des gens. Mais ça, c'est quoi cette affaire-là? C'est quelle résistance-là? Et vous voyez comment nous on résiste. C'est comme ça que nous disons: la résistance a des catégories différentes. Ça, ce sont les gens qui résistent de leur manière, mais ils devaient aller jusqu'au bout en montrant des actes qui c'est la résistance. De la même manière que chez nous, on est en train de résister avec les députés de l'ECiDé et avec aussi les députés Sessanga et les autres. S'il vous plaît, avant de revenir sur la question de Laurent Mosengo Passigna, avec sa disparition, vous venez d'évoquer le nom de Joseph Kabila ici. La semaine passée, nous avons eu des informations, des rumeurs selon lesquelles le président Martin Fayulu et l'ancien premier ministre Muzito se sont rendus à Kingakati. Vous confirmez cette information? Ils se sont rendus à Kingakati. À Kingakati. Voir Joseph Kabila. Non. J'ai dit non. Et alors, après ce non, j'ai dit ceci. S'ils devaient aller à Kingakati, avec comme point, quel point à l'ordre du jour? Ça, c'est d'abord un. Créer une autre union sacrée à leur manière. Alors, pour créer l'union, Renforcer la alors, résistance. pour créer l'union sacrée, les deux devaient se déplacer jusque-là. Vous savez, dans cette ville, dans ce pays, tous les Congolais, même ceux de la diaspora, on dit quoi? «Ah, le président Martin Fayulu, parce que les élections, c'était les élections de l'Alliance, il a refusé d'aller rencontrer le président Kabila, c'est comme ça qu'il n'est pas devenu président de la République.» C'est ce qui s'est dit. Oui, ça s'est dit comme ça au début. Il a été tellement dur qu'il n'a pas devenu président de la République. Il a été tellement catégorique qu'il n'est pas devenu président de la République. Parce que s'il si, si, avait vu Kabila, il devait devenir président de la République. Alors, nous faisons un peu marche en arrière. Si hier, il ne l'a pas vu, pour qu'il puisse devenir président de la République si facilement, aujourd'hui, il le verrait comment? Pour quel sujet? Alors, nous ne disons pas, nous ne disons pas, le président Martin, pour que les gens pensent que non, le président Martin Fayulu ne voit pas les gens, c'est non. Non, c'est un homme ouvert, il peut parler avec tout le monde. Ah, il n'est pas exclu qu'un jour qu'il se rencontre. Non, qu'on dise, nous sommes les Congolais, nous sommes les politiques. Rien n'est exclu en politique. Mais que les gens disent que non, on l'a vu, on train de faire. Mais pourquoi? Pourquoi il va le faire? Et même si aujourd'hui, tel que nous sommes là, moi j'ai la sortie de crise. C'est-à-dire, nous constatons que les pouvoirs qui devaient passer par les urnes, ça posait problème. Comment on peut comprendre que vous êtes là? Avant même que Nanga ne puisse proclamer les résultats pour dire que c'est elle qui a gagné, Nanga n'a pas encore proclamé les résultats, les gens ont signé l'alliance. Ceux qui ont signé l'alliance là, avant la proclamation, qui leur a dit que ce sont eux qui avaient gagné les élections? Tous les problèmes est là. Tous les problèmes est là. Il ne fallait pas les faire avant la publication des résultats. Mais vous allez le faire avant comment? Par quelle magie vous avez su avant tout le monde que c'est vous qui avez gagné les élections? Ça s'appelle comment? Donc nous tous, nous avons été à l'école secondaire, nous avons été à l'université, il y a la délibération et on vient vous dire, c'est toi le premier de la classe. Ça se passe comment? Ça s'appelle comment en français? Ça s'appelle comment en français? Alors, c'est vous, au moment où on est en train de dire que non, nous attendons celui-là. De la même manière, les témoins de l'Église catholique avaient déjà publié 62% de Martin Fayulu. Ce n'était pas encore la publication. Non, nous parlons de la, non, nous parlons de la signature d'une alliance. Et cette alliance dit, nous allons gérer le pays. Et cette alliance a géré le pays et continue à gérer le pays. Ça, c'est différent. N'existe plus aujourd'hui. Ça n'existe plus. Voilà. Pardon? L'alliance n'existe plus aujourd'hui. Ça dépend si on se situe dans quelle langue pour dire que ça n'existe plus. Parce vous venez d'évoquer ici vous-même que l'un s'est plaint parce qu'on lui a ravi sa majorité, l'autre lui a retiré. C'est ce que le professeur Njoli appelle génétique, le pouvoir. Que ça existe et que ça n'existe pas. Comment vous avez eu ce pouvoir? Comment vous l'avez eu? Comment vous l'avez eu? Parce que vous dites que non, je suis au pouvoir. Mais comment vous l'avez eu? Ça s'est passé comment? Oh, il y avait une alliance. Mais que vous nous dites aujourd'hui que, bon, cette alliance n'existe plus. Toi, tu peux croire. Et si moi, je refuse de croire que ça n'existe, ça existe, vous allez faire quoi de moi? Ok, ça c'est vraiment une question de positionnement de tout un chacun. Parlons quand même de Monsengwo Pasinya. Comment vous l'avez connu et c'était dans de quelles circonstances? Moi, personnellement, j'ai connu le cardinal depuis que je suis étudiant à l'université de Kisangani. Ah, à l'époque, il était archevêque. Archevêque de Kisangani. Et je suis un ancien de Bilenge Mwinda. J'allais à la paroisse, à la cathédrale de Kisangani. Et c'est à ce moment-là que je l'ai connu. Et après que nous sommes arrivés à la conférence nationale souveraine, il y a eu quand même, nous en tant que conférenciers, et nous l'avons connu parce que c'était notre président. Et ce qui était bon pour lui, en tout cas, la tâche était difficile. De voir comment l'union sacrée de l'époque, parce qu'à ce moment-là, il y avait l'union sacrée, la vraie. Avec les Ngouza Karl i Bond. La vraie pourquoi? Parce que même le président Martin Fayulu, qui a encore sa carte de l'union sacrée, la vraie, pour qu'on puisse créer cette union sacrée. Je me souviens encore, très jeune, je viens de terminer l'université. On est allé dans la salle du zoo. Salle du zoo à côté du marché. Et j'ai vu les leaders politiques. Papa Ileo, les Ngous, les Mandungu Boulagna, tous, ils étaient là. Et avec un document où tous les leaders là étaient en train de corriger. Nous créons l'union sacrée. Voilà les règlements intérieurs. Voilà ce qu'est la charte. Et c'est comme ça. Si je dis la vraie, c'est ça. Mais par Pourquoi rapport. Vous martelez là-dessus? Non, je martèle pas seulement. Il y a eu une volonté commune. Des leaders qui se retrouvent avec leurs idées, ils apposent leur signature et ils disent voilà comment nous devons faire. Et si je dis la vraie, c'est parce qu'il y avait des documents. Depuis que nous, au niveau de la DISOC, on a dit que cette affaire, c'est une nébuleuse. Depuis que ça a commencé jusqu'à aujourd'hui, il n'y a aucun document, il n'y a pas de règlement intérieur. Ça évolue comment? Qui on est les leaders? Même nous, au niveau de la dynamique de l'opposition, on s'était dit non, voilà comment il va y avoir la rotation. Même Lamuka, il y avait, voilà comment nous allons faire. Mais l'union sacrée. Et c'est cette affaire qu'on dit, ça dirige, ça va gérer le pays. Ça se passe comment? Alors, si je dis que l'union sacrée de l'époque, la vraie, c'était dans ce sens-là, et pour revenir au cardinal, à ce moment-là, le cardinal avait une tâche difficile. Il y a d'un côté, avec le président Mobutu, et il y a de l'autre, avec l'union sacrée. Et nous, à l'époque là, C'est de l'histoire. Nous étions dans le cas de Mobutu, du maréchal Mobutu. Et comme les présidents, ils étaient dans le cas de l'opposition, avec l'Union sacrée, mais on voyait, ce n'est qu'après, avec Papa Iléo, que nous allons quitter ces camps-là pour venir dans le cas de. Mais au début, quand on arrive, on voit, ah, comment le cas de Monseigneur Mosengo va se mettre au milieu des Mobutistes et les gens de l'Union sacrée. Donc il avait une tâche difficile. Et grâce à Dieu, ils sont bien sortis quand même. Donc, mais je garde de lui le symbole de la cohésion. Symbole de la cohésion. Pourquoi? Parce que il a tout fait. Partout, on devait dire, jusqu'à ce qu'il a lancé cette affaire de la convergence parallèle. C'est-à-dire comment, parce qu'on dit, mais Papa Monseigneur, comment les deux droites, parce que nous, on nous a appris que les deux droites parallèles ne peuvent pas se rencontrer. Mais lui, il lance la théorie de la convergence parallèle. C'est-à-dire, quelque part, on peut trouver des passerelles pour que les gens puissent voir comment on peut s'en sortir. Et j'ai rêvé toujours quelque chose. On en avait même parlé avec le président Martin et lui-même est convaincu. Parce que ça venait même de lui. Il dit même le problème que nous avons de la crise de légitimité. Aujourd'hui, quelqu'un comme le président, le cardinal Mosengo, maintenant qui venait de, non, il venait de quitter un peu tout ce qu'il avait comme propos, il s'est reposé. Si on lui avait donné cette charge de voir comment mettre les politiques ensemble, avec tout ce qu'il a comme crédibilité, je pense qu'on allait déjà terminer dans notre pays cette affaire de la crise de légitimité. Mais hélas, regardez aujourd'hui qu'il nous quitte et nous pensons. Il y a deux éléments à ajouter là. Le premier, nous la DISOC. Nous la DISOC, nous avons écrit au cardinal. Je pense que vous avez eu la lettre. On a écrit au cardinal Fridolin pour dire au cardinal Fridolin que le président Martin Fayulu va assister à tout ce qu'il va y avoir comme festivité pour les cardinals. Pourquoi? Parce que déjà, au niveau de la conférence nationale souveraine, avec leur groupe là, les FDD, les FDD, les gens pensaient même à la conférence que c'était une association que le cardinal a même créée, à l'époque, Monseigneur Monseigneur. Pourquoi? Parce qu'à tout moment, Fayoulou, Lutundula, donc on voyait un groupe de quatre personnes, mais qui à tout moment, et Lutundula, même après, dans leur groupe, allaient au bureau. Donc, ils sont restés très liés avec le cardinal. Donc lui, le président Martin Fayulu. Et aujourd'hui, avec tout ce qui se pose dans notre pays comme problème de protocole, il faut quand même à un certain moment que lui prenne aussi des dispositions, parce que c'est quelqu'un que lui a connu et il doit être là. Et le deuxième élément, parfois on apprend non, aujourd'hui des nationaux, mais cet homme mérite. Le cardinal Mosengo mérite, même le jour de l'enterrement, même avant, 1 ou 2 jours, qu'on puisse penser à lui, en organisant même un deuil national. Un deuil national. À moins que, bon, comme d'habitude, on puisse toujours dire, ah non, c'est pas cette loi-là, c'est pas s'il avait dit ceci, et qu'on puisse garder une don pour ça, mais sans cela, il mérite. Merci beaucoup, Patrick. Son Excellence, toza na actualité par rapport ya loi oyo ezolobisa Bacongolais mingi, ezolobisa baplateforme politique ebele, loi ya oyo bazobenga congolité de père et de mère. Êtes-vous pour cette loi, cette proposition ya loi wana? Oyebi, ndeko na ngai, eloko eza na mboka na biso, baelema ya distraction eleki ebele, baelema ya distraction eleki ebele. Soki baelema ya distraction eleki, bokoyeba kosala essentiel te. C'est ce qui se passe maintenant na mboka na biso. Proposition eza distraction? Ouais? Pardon? Proposition eza distraction? Yango nalobi, baelema ya distraction. Mais toza mayele. Omoni honorable wana Pululu, ntango abimisi loi wana, eza lokola likambo ya libandi, eh? Ozali kobomba suki na chapeau, après un certain moment, ntango ekobima, ebandi kuna. Eloko tokoloba na kulutu na biso Mboso, na age na ye, il faut asala attention. Fasala attention, parce que mokolo azalaka, soki avandi, il faut atikela baleki makambo oyo bavandi. Omoni leo cardinal Mosengo atiki biso, mais tala mbo. Donc soki otali même na baappareil, biso nyonso bato batie banini na ye, bilo na eloko, bato bazokanisa ye, babi non, mpo osalaki malamu. Luka na vie, so okomi mokolo, osalaka malamu. Soki ozosala mabe, ezala mabe. Omoni loi wana eyaki, loi Lutundula, oyo ezalaki ya biso ya CENI, tokolobela yango, ekomi lokola loi Mboso. Kongoli te. Ntango ayambi bato même ya Ensemble, ayebisi bango bio non, makambo wana kutu te. Après, lokola libandi ebimi, ekomi sikoyo o Tshiani wana koyaka na moto o azwi ye wapi, o député aye na ye balo. Soki ezali bino moko bolobi ke biso toza bato ya formation politique tel, mais bobimi te, bolobi ke eza loi na biso, tolingi toassumer. Bolobi yango parce que individu bokozwa moto wana aza ye moko, azalaki moto ya FCC, alongwe mpe kuna, ye akozwa poids nini mpo na kati ya sala ya kozwa bato? Mais bozobombana mpo nini? Faut boloba yango. Mais ce qui est grave eza ce que lui Nsingi Pululu a dit, ke bozomona loi wana ye mosusu ezali, tozoya nango mpona identification. Non, identification seulement te, mpo emema biso na révision constitutionnelle. Soki olandi émission na ye na honorable nani, Christel, azotuna bi meto esuka waka oyo na révision. Atuni ye, alobi mais 220 ezali, bokoréviser constitution ndenge nini? Ekomi yango nalobi ye, baélément ya distraction eleki ebele. Mboka na biso, bolamuki na ntongo, boyebi likambo ebimi o carte visa, ah, boyebi likambo ebimi o Kongoli te. Donc oyebi likambo ebimi, non, il ne faut pas fouiner le passé. Oh, oyebi likambo ebimi o IGF akomi kofouiner. Donc au lieu de travailler, alors biso mpe na DISOP tozotanga kaka mikolo. Lelo 804 jours, lelo ndenge tozosola na bino 804. Biso tozotanga kaka mikolo. Ntango bino bozosala badistraction wana, mikolo mpe ezopusana, tozokende ti à un certain moment omona osutuki, tokomi na élection, bosala eloko te parce que distraction bokangamaki nango mingi, oli kokota na essentiel. Baélément ya distraction eza ebele. Ebele. Yo omonaka tobetaka baélément ya blocage oyo tolobaka wana, eza baélément mpe ya Otangi masolo ya IGF awa, ye wana na Matata Mpona, affaire Bukanga Lonzo, eza acharnement to eza justice esala mosala na ye mpona bino Lamuka? Mais nayokaki ke IGF ifale akende mpe kotala badépense na présidence. Bapesi aval te, kasi ekomi ya bavale ndenge nini? Parce que soki bolingi ke démocratie etambola, IGF akei ndenge alingaki kobanda makambo etali 15 millions ezalaki ya bapétrolier, audité. IGF akei na présidence, badépassement ekoma kosala ebele, asali, aye koyebisa peuple. Mais soki IGF azali kaka IGF ya droite, mais azali IGF ya gauche te, ekomi koposer problème. Azala IGF mpo na bani? Lelo toyoki makambo ya mituka oyo ya 500, bamosusu babi te 500 te, eza 1000, toyebi te soki eza combien. Mituka ebimi na mboka lokola un certain moment tovandaka awa, bangombe, ngombe ebimi na mboka kaka boye, oyebi esika euti te. Ngombe eutaka Rwanda. Non, mais mokolo ya liboso ntango ebimi o na Bandundu, ngombe ebimi, mituka tomoni balakisi yango na Bakongo kuna, o mituka ekomi. Sikoyo oyebaka esika ezali, evanda nye. Makambo ya mituka toyebi esika eza te. Ekomi sikoyo montage. Nani asalaki montage? Ye président Mboso. Yango nalobi, oza mokolo, tikela baleki makambo ya malamu. Ye président Mboso alobaki mokolo ayambi badéputé, alobi o don na mokonzi asali bino don. Bon, alobi na ntongo don, après midi bakei kosala communiqué ya bureau oyo ye aza président. Rapporteur abimi mpo alobake, rapporteur abimi mpo alobake non, eza badéputé nde basouscrire na bambongo na bango bakomonisa. Oyi makambo ekomi koleka na mboka, na bana oyo toboti, na bakoko na biso bakomi tuna: oh, mais finalement, qui dit la vérité alors? Et quand nous avons toujours problème, ntango mosusu akoloba biso bazotia président va en fait akoloba biono makambo oyo basalaki, ngai nayebi te. Alors sikoyo nani akobanda koyeba mpo ayebisa biso na mboka? Mboka tobanda otambolaka boye. Son Excellence, affaire Matata Polo, répondre ngai. Ouais. Non, affaire Matata Poyo eza makambo ya, soki totali yango malamu, en tant que ancien député. Ancien ministre ya relation avec le parlement. Tolobaka acharnement na ndenge nini? Soki boza na session moko, bolobi lokola ngai nalobi nasali motion ya défiance ou bien motion ya censure contre gouvernement ou bien contre ministre tel, na session wana nasi nasali, nakoki lisusu kozongela yango te na même session. Soki asi abikaki na session wana, nazeli ye mbala si moyo. Soki Matata, c'est-à-dire tomona mindoki ezokwea kaka o lever immunité, lever immunité. Non, c'est-à-dire même soki ezalaki te, kosentir que y a quelque chose qui ne va pas. L'essentiel na mboka na biso ezali toyeba ndenge nini kotonga mboka. Mais soki tozotonga yango te, ekomi kaka yo tolobaki tokofouiner te, tokomi kofouiner, tolobaki kofouiner, ekomi eboye. Non. Mpo toyebaki mboka ndenge nini ekokende liboso, yango wana bazoluka bakanga bamiyibi oyo bazosalaka mboka ekende liboso te. Oyebi, soki okei na cimetière, balobaka attention, nazalaka mpe lokola bino, parce que tout ce qui est en train de se passer aujourd'hui, nakamwaki, namoni baministre ya premier ministre Ilunga balobi: "Oh non, bafuti biso mbongo na biso te." Oh. Biso ntango toza na gouvernement, tobimi, président Kabila alobi: "Non, pour les ministres, ndenge ezalaki ya badéputé, ministre soki olongwe, asigne mokanda ya kolakisa ke chaque mois, ndenge bapremier ministre bazwaka, ministre azwaka ne fût-ce que symboliquement quelque chose ekoaider ye, batransport na ye, bacarburant na ye." Ntango gouvernement ekoti na président baboyi, balobi makambo wana esalema te. Wana baza na premier ministre Ilunga. Sikoyo baministre oyo bazalaki na ye, so biso tolobi na bango: "Non, il faut tomona premier." "Non, non, non, cette affaire, gouvernement na biso eboyi." Namonaka, nalanda na Top Congo, nayoki bango mpe bazo revendiquer: "Oh, il faut bapesa biso mbongo." Oh, bango mpe lokola ye. C'est pour dire que aujourd'hui, ntango yo ozotia moninga bobi, tour oyo eza ya bino. Biso mpe di soki tozotanga bajour ezokende, ntango ekozonga boye, ekomi sikoyo ke mandat wana esi ekomi ya yo, ekobanda kosala cycle moko. Tobanda kosala, ye mpe akangaki bato, biso tokomi okanga baoyo ya ye. Le pays ne va pas avancer. Patrick. Bon, merci beaucoup, Monsieur Lisanga Bonganga. Je reviens sur les projets sur la congolité. Dans votre réponse tout à l'heure, personnellement, j'ai senti, c'est comme si vous ne voulez pas dire, là, il y a quelque chose que vous cachez là-dedans. Vous dites que vous sentez dans la démarche de Tsingy Pululu que ce n'est pas lui, il y a une main noire. Voulez-vous éclairer un peu la lanterne là-dessus? Qui est-ce qui est derrière Ntingi Pululu? Oh. Selon vous. Mais Ntingi Pululu, s'il était venu à l'Assemblée seul, il était venu accompagné, non? Accompagné de qui? Avec Tiani. Bon, s'il était seul, pourquoi que Tiani est venu faire quoi? Qui a commencé d'abord par parler de cette loi-là? Ce n'est pas Tiani. On n'appelle pas ça la loi Nsingi, on appelle loi Tiani. Alors c'est pour dire que voilà déjà, il n'est pas seul. Il y avait quelqu'un qui a commencé et qui a dit: "Non, comme moi je ne suis pas député, prenez." Qui connaît les tenants et les aboutissants? C'est Tiani. Mais aujourd'hui, Mais vous ne aujourd'hui, faites pas allusion à Noël Tiani dans ce que vous dites. Pardon? Dans ce que vous avez donné comme réponse à Lingala ici, vous n'avez pas évoqué les Non, parce que nous, au niveau de la DISOC, on n'aime pas trop citer les noms des gens. Pourquoi? Parce que ça risque, quelqu'un va vous dire: "Oh non, moi aussi je vais parler parce qu'on m'a cité." Alors, ça risque de donner quelque chose de tic au tac et parfois faire la promotion même des gens pour rien. Pourquoi? Parce que quand nous parlons là de congolité, vous voyez, quand vous prenez la Constitution, vous voyez que cette affaire, ça énerve même la Constitution. Et elle veut nous amener à la révision constitutionnelle. Alors nous, on est prudent. On ne veut pas faire la promotion, on les observe. Où est-ce qu'ils veulent nous amener dans cette distraction? Alors, on sait qu'on veut nous amener où? Ah, identification, ceci. Donc, ces gens veulent amener à la révision constitutionnelle. Nous, nous préparons l'opinion et la population pour être prudents. Parce que on sent l'amateurisme dans tout ce qu'on est en train de faire. Et c'est quand même dangereux. Donc, la loi congolité et tout ça, ça ne nous avance à rien. C'est de la distraction. Allons vers des élections crédibles, ayons des lois consensuelles pour essayer de faire avancer notre pays. C'est ce qui est important. Merci beaucoup. La loi portant organisation et fonctionnement de la CENI, elle n'enchante pas toute la classe politique. Il y a cette question de la dépolitisation de la CENI. En tant que politique, ancien ministre, ancien député national, pensez-vous que la dépolitisation peut-elle être possible dans un pays, pas dans tous les pays? Le cas de notre pays, est-ce que la dépolitisation de la CENI est possible? La dépolitisation est très possible. Expliquez. Et notre pays, nous devons partir de l'expérience. C'est-à-dire, depuis tous ces temps, on a eu à politiser la CENI. Et nous avons vu les conséquences. C'est-à-dire, c'est comme si on veut être joueur et arbitre à la fois. Ça pose un problème. C'est ça l'image claire. On veut être arbitre et en même temps on veut être joueur. On peut aussi être arbitre et supporter d'une équipe. Non. Oui, on peut aussi être arbitre et supporter d'une équipe. Et vous voyez les conséquences. Partout. Quand c'est vous qui avez les sifflets, vous voyez les conséquences. V.Club joue contre Daring. L'arbitre est V.Clubien. V.Clubien, les conséquences, on ne sera pas juste. C'est ça, on ne sera pas juste. On ne sera pas au milieu du village. Alors, pire maintenant, lui-même arbitre, c'est aussi le joueur de V.Club. Alors, comment nous pouvons comprendre si les gens veulent que nous puissions avoir des élections crédibles? Et pour que je n'oublie pas, ce qui est grave aujourd'hui est que les mêmes personnes avec qui nous avons fait les mêmes combats autour d'un grand leader, que son âme repose en paix, le président Tshisekedi, où nous nous sommes dit nous allons nous battre pour que la CENI soit crédible. Ce sont ces mêmes gens avec qui nous avons cheminé ensemble, qui sont en train de nous dire non, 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 pas comme ça, mais ils veulent politiser. C'est pas possible, ça. Ce n'est pas possible. Nous, on ne comprend rien ce qui arrive. Donc nous avons été ensemble, on a joué ensemble au sein d'une même équipe. Avec le président Tshisekedi, nous avons dit Kabila est en face de nous. Faisons tout pour avoir une CENI crédible, dépolitisée. Et aujourd'hui, nous avons la chance de dire, ah, qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Non, il y a Fayulu, il y a Tshisekedi, entre les deux. Ah, ce sont les deux, oui. Mais tous, ce sont les fils politiques de Tshisekedi. Mettons-nous d'accord pour avoir des lois consensuelles, pour avoir des élections crédibles, même pour l'avenir de nos enfants. Il dit non, non, non. Aujourd'hui, c'est notre tour, on politise. Pire que Kabila. Ça se passe comment? Pire que Kabila. Je vous donne un cas concret, pire que Kabila. Vous prenez d'abord le président, le camp du pouvoir va tout faire pour que le président de la CENI, même s'il est de la société civile, même s'il est de confession religieuse, que ce soit de leur obédience. L'obédience du pouvoir. Nous le mettons déjà à côté, il est du pouvoir. Ça va être ça. Parce que la preuve est que vous voyez le combat qu'on est en train de mener contre les catholiques qui veulent voir clair sur la loi et les protestants. On commence à dire, non, le président Mboso, toujours lui, vient de recevoir les salutistes, il vient de recevoir les... Il n'a-t-il pas le droit de recevoir toutes les confessions Non, on est en train de faire la même chose comme on avait fait à son temps pour faire sortir tel, tel, tel. C'est ce qui se passe. Pour avoir la même mise sur le président de la CENI. Ça, c'est le premier élément. Deuxième élément, le premier vice-président, dans leur loi, il est de la majorité. C'est-à-dire qu'on dit la majorité, il sera dans la famille qui se trouve aujourd'hui, la famille politique du pouvoir. Exemple, il va être peut-être de CACH. C'est ça. De la majorité, entre guillemets, la majorité actuelle, entre guillemets, je l'ai dit. Alors, pourquoi j'ai dit que c'est pire qu'à l'époque de Kabila? Rapporteur, il est de la majorité, l'actuelle majorité, entre guillemets. Vous vous rendez compte? Donc, comment ça va se passer? Donc, les présidents qui vont commencer déjà à mettre dans leur poche, les premiers vice-présidents avec eux, mais les rôles importants, passe à son temps à l'époque du président Kabila, on faisait comment? On prenait les premiers vice-présidents. Je prends l'exemple où il y avait les premiers vice-présidents. Il y avait un vice-président, il y avait notre frère Njoli. Et on prend les rapporteurs, quelqu'un de l'autre côté. Pour essayer de balancer, pour que les rapporteurs fassent quand même les contrepoids. Vous prenez majorité, majorité. Ça se fait où? Donc vous sentez que, oh, vous y allez dans une histoire où on va vous immoler pour rien. Ça se passe comment? Et c'est quelle élection, ça? C'est comme ça que j'ai dit pire que Kabila. Alors, quelle configuration? Alors, ce qui est grave est que Lamuka, avec le président Fayoulou et le président Adolphe Muzito, on a commencé, on a vu très loin, on dit, voilà ce que nous nous pensons de la loi sur la CENI. Et on a fait un document. Pourquoi? Parce que depuis tout ce temps, on a toujours dit aux forces acquises au changement, ah, vous ne proposez rien, vous ne faites que dire non. Mais on a proposé un document à l'appui avant ça. Et ils se sont dit non, allons vite pour faire nos affaires. Et ignorer ça. S'ils ont la force, ils n'ont qu'à aller là où ils veulent. Donc, nous voulons, ils veulent faire des élections, pas les élections pour le peuple congolais. Leurs élections. C'est-à-dire, tout ça, bah, élection, il y a biso. Où nous savons que avant les élections, nous savons que c'est nous qui gagnons les élections. Le système comme ça se passe à l'Assemblée, quoi. Des systèmes avec un candidat unique qu'on veut faire. Au Sénat, oui, qui est président? C'est elle, une seule personne. Qui est... Donc on veut faire le même style, même à l'élection présidentielle, qu'on ait ça. Notre élection avec moi. Ça se passe c'est quel pays? On régresse. Et pourquoi nous ne pouvons pas dire que c'est pire que Kabila? Honorable, nakoyoka okoloba eza ozos'appuyer mingi na baconfession religieuse. Bino mpena eliki na bino eza mingi de l'autre côté. Vous pensez que bango nde bakojouer mpena mosala ya malamu na CENI? Toza komi appuyer mingi na makambo misato. Un, volonté ya peuple. Peuple oyo amonaki makambo ndenge elekaki na ndenge elekaka. Toza koyebisa peuple ke mbala oyo ezorisquer ezala pire qu'avant, mpo peuple afungola miso. Toza komi appuyer na makambo etali mikanda ya koyeba ke non, biso na mikanda ndenge ekomami eza bongo te, mpo toza komona ke match ezobetama entre Vita na Imana. Na match wana déjà kuna basi batie déjà score. Score ese ekomami déjà 4-0. Bazobenga bino, balobi bokota na terrain. Donc il faut population na nini bakoka. Confession religieuse, baza bato ya Nzambe oyo basambelaka. Omona moto mosusu, vraiment limbisa ngai, eza mpona kocritiquer bato te. Soki okei na église na ye, oyebi ke bapasteur oyo bazalaka, alali kaka na bami na Bible, azoyebisa bi ndeko na ngai Cibango, oyebi ke ngai mpe nakomi pasteur, église na ngai eza kote ya Mboloko kuna na quartier Mboloko na bandi. Mais cet homme là passe à la télé pour dire, oh, le cardinal Fridolin Ambongo, des confessions religieuses, c'est nous tous. Abi, ah, na tata wana ye oyo abandika asimbaki Bible nde confession religieuse, aza ata na botosi te ya komona ke bato lokola bacatholique baza na baclasse oyo omoni, bainfrastructure oyo ebele ebele tozomona. Balakisi, ntango tokendaka na élection, bakozwa balakisi na bango mpo bazala wana batémoin, bakopesa bainfrastructure na bango, bandako na baintérieur na banini. Bato ya ndenge wana bazoyebisa bino ke tokende na maponami ya malamu. Mpe bobosana te ke église catholique aza na souci moko. Alobi mbala ya liboso ke non, mpo na biso tomoni ke moto azwi élection 62 eza Martin Fayulu. Bolobi oyo te, eza bongo te. Abi bon, mbala oyo soki bokosala maponami, bazala maponami oyo ekozala ya polele mpo bato tu bandimi bongo. Sikoyo boboya ndenge soki alobi obi tomi appuyer na catholique. Protestant alobi o non, il faut bodépolitiser. Biso mpe tolandi bango. Sikoyo bolobi non na entraîneur papa Mboso alobi il faut tobanda kozwa, totia katolike pembeni, totia katolike pembeni. Oyebi ke nasololi na badéputé mosusu, esalinga mpasi et je ne pense pas que même un président Félix akosepela nango. Atali mpenza, avanda bino, ngai naza mwana Etienne Tshisekedi, akosepela nango. Le président Mboso peut prendre la parole pendant 10 minutes, 10 minutes asimbi parole, azoloba, ozokumisaka président. Nous sommes dans quel système politique, ça? Président ya Assemblée nationale ozokumisa, asali nini, hein? Ata yo moko. Alors sikoyo tokokende na baélection, il faut na yo moko makambo ozosala ezalaka nini. Tosengi ndenge tozosenga, soki tolobi te ke oyo biso Lamuka tosalaki mpo na mokanda ya biso ya makambo ya CENI eleki nyonso te. Mais tolobi ke bino mpe boya na makanisi na bino na ya biso mpo tobongisa makambo etambola malamu. Boboyi mponi? Ndeko Lisanga Bonganga, naloba ata na lingala. Olobi ke baconfession religieuse baza na sembo, mais toutaki komona awa baconfession religieuse basanganaki, bacatholique, baprotestant, bamusulman, baéglise de réveil basanganaki, mais toyokaki makambo ezalaki elengi te. Toyokaki basali na Nzambe bafingani kuna, batribaliste, basali na Nzambe bapesaki position moko te. Eloko nini ezolakisa ke bango, ntango bakovanda wana, bakosala mosala na sembo? Eloko nini? Parce que déjà entre bango basali na Nzambe bayokanaki bien te, bafinganaki, balobanaki makambo oyo biso toyebaka te. Eloko nini ezolakisa ke basali na Nzambe wana nde bakosala sembo? Ezomonana mpe na misu ke basali na Nzambe baoyo oyo bazali na batendance politique, mpe baoyo mpe baza na tendance politique na bango, baoyo mpe baza na tendance politique na bango. Finalement, basali ya Nzambe nini oyo bino bozali kos'appuyer na bango? Oyebi, ndeko na ngai, ngai nalobaka, soki tolingaki mboka oyo, tolingaki kosala bi baposte eza combien? 6, 7 ou 8. Ok, confession religieuse, oui, bino bacatholique, mpo nayebi ntango tokendeki na makambo ya président Tshisekedi, mpo na makambo ya crise de légitimité, tokendaka na bayambaka biso na Quai d'Orsay. Ntango tosololi, balobaka na biso: "Pourquoi bokokozwa présidence ya CENI, bopesaka na église catholique te?" Batuna biso question wana. Bino, mais oyo ya liboso bapesaka mesela, babi non, mesela be azwaki, mais pas avec l'aval ya avec catholique. L'aval ya. Pourquoi on ne peut pas dire CENCO, catholique, bosangana, bopesa biso président, tolingi mboka te? Protestant, bosangana, bopesa biso premier vice président. Biso o ensemble, o MLC, o ECiDé, o CCD, biso tu tolongwe, tovandi na biso na ban, bino bokabola mpe tozoya bito, tokosala yango te. Mponi? Likambo eza wapi na niveau oyo? Eh? Likambo eza sikoyo wapi? Likambo ezali oyo nazoloba ke moto alingi azala, aza joueur, en même temps il faut azala bita, ayeba sort na ye ke nasi nazwi. Question ya politique. Ngai nasolola na bandeko na biso baoyo baza na pouvoir, entre guillemets. Nayebisi bango, nalobi: "Ndeko na ngai, même ntango tosalaki baélection oyo eleki, bandeko ya biso ya UDPS bazalaki na bureau te, mais boye kozwaki, ah, nani abimi président? O Félix Tshisekedi. Mais pourquoi bozobanga ke CENI ezala crédible? Yo olobi awa ke omoni baconfession religieuse bazopotana, mais pourquoi bokopotana? Oyo ekomi tribalisme, oyo ekomi boye. Mpo nini? O te, moto balingi babimisa ekomona ekadima, moto balingi babimisa ekomona etele, bango na bango moko bobandi kopotana. Mais pourquoi tolingi mboka na biso te? Tosala makambo na ndenge ya clair e nyonso tu wana." Nayebisi bandeko na ngai, nakoma soki navandi, nalobi: "Ah, bandeko na biso baale na pouvoir, hein?" Omoni na quartier ndenge ezalaka, ta mosusu ovandi na quartier, oyebi ke no quartier na biso ezalaki quartier ya baboxer, quartier ya baboxer ya bien, tobundaka, tout ça. Mais omoni ke bosili, c'est-à-dire okoma obana mpenza, ah, nga tosili lolendo e lokola biso tozalaki. Soki tovandi, opposition ezoloba, baobi: "Tala opposition, mokolo biso tokozwa pouvoir, mokolo Kabila kokende, mokolo tokosala boye." Mais lelo tomona makambo nyonso wana na pouvoir, na armée, na biloko tu bapesi bino. Sikoyo soki tomoni ke eloko ezotambola te, tobi: "Ah, ngai ye tosili lolendo." Ndenge tozali kovandi, bolati munyere, bovandi, botali, bobi pouvoir ya biso, lolendo esili biso. Pourquoi? Parce que tolobaka mingi, bapesi bino, tozokoka kosala te. Voilà, il y a encore mpe tozoyeba eloko tozosala te. Il y a encore cet autre sujet sur le tribalisme. Vous, en tant que politique leader, vous croyez au tribalisme? Ah, nakende okola na tribalisme nde nini? Biso moko, soki ovandi boye, batuni yo ntango mosusu mwasi no aza ekolo nini, otanga kutu obi o oyebi kutu te. Na kini ya ntango toolingaka no mwasi no aza kinoise, olingi, okende otuna, obi: "Mama, awa na olinga oyo oza ekolo nini?" Arie tomoni kaka ye mosusu, même na bapouvoir oyo eleka, tomona mpenzaki ekóma na elo moko ezozwa ke soki olingi odiscuter na mutu, okosentir on dirait réunion moko esalemaki quelque part, kaka baidée yango ezalaka ndenge mobi. Oh. Mais oyo likambo modèle nini? Oyo likambo modèle nini? Babiso oyo. Tozali baporteur ya soki lelo balobi obi ata UDPS baza boye, bato lelo na pouvoir bazali baobi non, bato babunda bango oyo. Biso baprésident Martin Fayulu, bato babunda mpenza bino tobundi babiso tovanda babino namoni ozosoutenir UDPS, balongoli oyo na opposition, tosala boye. Mais ezalaki mpo tosala, soki tolobi état de droit, ezalaki motu nyonso na état de droit, ekolo ezala te, même par complaisance. Soki ezali ke président Kabila azalaki kotia, atie gouverneur moto ya Katanga, atie boye Katanga, biso toya na système wana te. Toya na système oyo bakomona bi oyo baza bana politique, ye batambolaki na Tshisekedi, oyo ke tout le monde se retrouve mpo eza mboka na ye. Mais toya na système oyo ekolakisa te ke ah, bovandi kuna, o kuna eza nini, o mboka nini, o Gécamines, ah, Gécamines moluku oyo eza kuna, totia nini, o mboka te, ah te, po totia te. Toya na système oyo biso tozalaki nango na kati ya dynamique ya opposition. Oyo eza tour ya nini, oyo boye, ah, mama Evaleka, oyo eza tour ya nani, oyo Ingele Ifoto, oyo eza donc bino na bino, oyo eza tour ya nini, oyo eside Martin Fayulu boye. Donc eloko oyo tosalaki wana, nationalisme ekoti biso, toya kozonga liso na nsima na tribalisme te. Nous déconseillons ça, eza eloko mabe. Patrick. Na pouvoir oyo eza en place, ozoreproche bango tribalisme? Non, tozoreproche te, tozomona. Ndenge bozomonela tribalisme ezali, tozomona yango mpenza. Tozomona pourquoi tozomona. Nazalaki olobaki arbitre alingi abeta match ye moko, otangi lisusu aza ye moko entraîneur nyonso wana. Te, wana totangaki na CENI. Na CENI. Mais oyo soki tolobi koreproche boye, ezali omona ndenge banomination ezobima, ndenge ezalaki mosoka na banque e mosoka na Banque centrale kuku mbwendu babi, ah, oyo il faut ezala mpenza ekote ya bamaréchal Mobutu. Ozoyoka oyoke mosusu pa nini o finance Masiala bi, ah, wana mokongo encore bakongo na finance. Donc c'est ça, parce que eza etumbu oyo tobundaki yango wana ya état de droit, ya kozala mpe mpo ntango toza ese mpenza biso, ntango tozovanda pembeni ya président Tshisekedi, asi atuna biso abi bilisanga yo oza mongala ou bien moluba? Rien, rien. Martin Fayulu, bongo Martin Fayulu aza ekolo nini? Rien. Babiloko wana tu ekobotama na biso na baquartier. Bozalaki soki bovandi boye, bozolia, oyebi ke non, oyo kuna mona nani, botambolaka na master na yo, mais oyebi te koyebisa mère na biso, mama, camarade na nga aza molu, rien. Mais makambo yango ekobima boye ndenge nini? Parce que ezalaka te. Il faut tolongola esprit wana, ezala te. Ebanda na babiloko lokola ya banomination wana, il faut ezalaka basentir ke ekolo nyonso ezali, ezala te. Omoni même na kati ya babiloko ya banomination, oyo aza ekolo te, Bemba Équateur, ok, oyo kuna aza Katanga, Katumbi, oyo aza. Mais dans la configuration ya makambo kosala, tolongola esprit oyo ekolakisa mpe même soki ozosoutenir, bamoni lokola yo oza Tshibangu, bamona peno ka oza Tshibangu, il faut soutenir moto wana kaka po amoloba. Non, il faut soutenir ya mosobi ya soutenir Martin Fayulu mpo aza mpe moto. Donc baesprit wana il faut elongwa, esprit ya tribalisme, eloko biso toya contre yango. Question na ngai ya suka mpona entretien oyo social ya bacongolais, pasi ezali toujours continuer, gouvernement. Ngai question na ngai ya suka, gouvernement oyo ezali en place, est ce que ezorépondre mpenza na souci ya population? Parce que bacongolais bazolela kaka. Bino ka ya résistance, boza na baproposition, bokoki kosangana kaka te to bopesa mwa baidée, ata na koloba tant bokutani te, me bolobi ata koloba mpo basolution ezwama, mpo congolais azolela kaka. Olobi malamu, toloba bo solution ezwama. Tolobi makambo ya CENI awa na document ya la pluie, balingi yango, boloba oloba ntina nango nini? Makambo oyo ezoloba ya social, likambo oyo eza na motuya, oyebi ke toza na FEC, toza na bato boye na boye. Avant bosala likambo, yo koya na babiloko ya bato, ntango mosusu okolobaka mbala moko bi ozoteka nini, masangu e à partir ya leo masangu no ezali combien? O 10 000 te, ekomi 3 000 kabwe. Il faut quand même à un certain moment boyeba kosolola na bato mpona intérêt nini ezala. Alors basololaki 3 mois avant bakoma na solution. Soki bosololi na moto, il faut bokoma na solution. Soki bosololi, bozwi solution te, yo okoka imposer te. Azosolola, fek akomi koreconnaître mabe na ye mosusu. Bongo ye gouvernement reconnaître te. Gouvernement se reproche. Ok, tozokoba, tozokoba. Nous évoluons. Le président de la République venait de signer un bon nombre de contrats avec les pays voisins, notamment le Rwanda, l'Ouganda, il n'y a pas longtemps avec le Burundi. Selon vous, en tant que politique et vos analyses que vous faites, est-ce que ces contrats vont profiter à la République démocratique du Congo? Non, là je serai très bref. Avec trois éléments importants. Vous savez, cette affaire de nos trois pays-là, De l'Est, des voisins, ça nous a causé toujours beaucoup de problèmes. Même avec tous les anciens présidents. Il vous souviendra même avec l'affaire Kamerhe et Kabila. Kamerhe a parlé de l'affaire Il s'est du retrouvé Rwanda et tout ça. Moi, je pense que le président Félix se trouve devant une situation très complexe. Très complexe. Et c'est comme ça que quand nous nous disons, il faut qu'il y ait la rencontre des leaders politiques, des parties prenantes. C'est important. C'est important pour que même lui-même, et parfois je lui donne raison quand il dit: likambo wana nayebi te, wana nayebaki comment ça se passe te, ou je ne suis pas au courant. C'est pour dire qu'il y a des données qui peuvent échapper. C'est un humain. C'est un humain. Alors, s'ils étaient ensemble, président Fayoulou est là, Katumbi est là, les gens de Kabila sont là, tout le monde est là. Il y a des contrats qu'on ne peut pas signer. Pourquoi? Parce que l'affaire du Rwanda, de l'Ouganda et du Burundi, ça se passe comment? C'est comme si nous sommes en train d'officialiser le pillage. C'est-à-dire, les gens venaient chez nous pour piller et maintenant nous disons: bon, pour que vous cessez de venir la nuit, venez même pendant la journée, mais pourvu qu'on signe des documents. C'est l'impression que ça donne ou bien c'est comme ça qu'il a signé? Non, c'est presque ça la réalité des choses. C'est comme si ce qu'on était en train de dire, cette affaire de balkanisation. On est presque dans ça. Parce qu'eux vont dire quoi? Les documents, on voit ce qui se passe. Le Rwanda, c'est presque du côté de Nord Kivu. L'Ouganda, ça prend presque du côté de l'Ituri. Ituri vers Et vous allez voir, le président Burundi est venu dernièrement pour dire que nous, c'est presque du côté du Sud. Sud Kivu. Ça se passe comment? Et là où nous pouvons mieux comprendre ça, et que quand vous voyez tous ces contrats, je ne vois pas l'implication du ministère des Affaires étrangères. Je ne sais pas si vous avez vu votre grand frère Lutundula apparaître dans ces signatures. Moi, je ne l'ai pas vu. Il y a un problème, ce sont des grands contrats. Ça se passe comment? Deuxième élément, de tels contrats, il y a l'implication du Parlement. Il y a l'implication du Parlement. Il ne faut pas qu'aujourd'hui, on signe ça. Le président Félix prend l'engagement de dire: moi j'ai signé ça. Ok. Mais après vous, les autres vont voir: ah, mais ça sont des contrats à revoir. Pourquoi on a signé ça? On a avantagé ces contrats. Ça met la RDC dans une mauvaise posture parce que nous avons notre or et les gens sont venus de prendre, voilà, c'était mince. Mais si ce n'était pas avalisé par le Parlement des Affaires étrangères. Donc aujourd'hui, ce qui se passe dans ces contrats, on met le président de la République seul dans tout ce qui se passe. Seul. C'est un problème. Et le peuple congolais doit comprendre. Doit comprendre. Hier, ça ne s'est pas fait. Pourquoi ça s'est fait aujourd'hui? Et il ne faut pas oublier, même à son temps, quand le président Kabila père, à un certain moment, un sursaut d'orgueil, un sursaut patriotique, il dit: ah, ne jamais trahir le Congo. Parce qu'il comprend, il dit: mais finalement, on va où? C'est pour dire qu'aujourd'hui, ce fardeau-là, quand le président Félix dit: ah, en tout cas, cette affaire, en tout cas, on ne m'a pas dit. Ça, je ne suis. Non. Là où on ne lui a pas dit, il est important qu'à la rencontre des parties prenantes, on puisse savoir qu'est-ce qui a été signé. Où est la vérité? Où est la part du Congolais dans cette affaire? Ce sont des questions importantes. Pourquoi les Affaires étrangères, on ne les voit pas mêlés dans ça? Le Parlement, beaucoup de questions. Donc ces contrats, ce sont des contrats à problème. Ce sont des contrats qu'on signe comme si on était en train de capituler pour rien. Non. Donc ça doit amener les Congolais à la réflexion. À la réflexion. Et un autre élément, si c'était la question à Lingala, j'allais lui dire ça. Nous ne sommes pas, nous ne sommes pas des nostalgiques ou les gens hein, qui vont dire que non, on avait un problème avec le Rwanda ou un problème avec l'Ouganda. Non. Mais même notre père politique, le président Tshisekedi, vous souviendra tout ce qu'il disait à propos du Rwanda. Oh non, moindre chose, Kabila, ah, tozongisa Rwanda. Ah, likambo te. Et nous chantions derrière lui. Lui, il était devant, nous tous derrière, on est en train de chanter. Il faut que tout ça, que le président Félix puisse mettre ça dans sa tête, en posant tous les actes. Il doit souvenir qu'est-ce que nous nous avions dit au niveau des forces de changement. Et avec qui? Avec celui qui fut mon père politique et mon père biologique. Ça, c'est très important. Pourquoi? Parce qu'à un certain moment, il peut dire, ah, cet élément, c'est quand même important. Je ne dois pas aller jusqu'au bout. Parce qu'on ne peut pas dire aux Congolais, par les fils biologiques et fils politiques de Tshisekedi, qu'ils puissent dire, je demande aux Congolais d'oublier ça. On va oublier tout ce qui s'est passé, tout ce que le Rwanda nous a fait, hein, des cas de, hein, des morts, des cas de ceci, des problèmes de violence. Non, on ne veut pas être des rancuniers, nous ne sommes pas rancuniers. Mais nous voulons qu'un fils comme Mukwege parle de la situation en disant non, il faut quand même qu'il y ait rapport Mapping. C'est pour que nous amenions, s'il y a un tribunal, qu'on sache qui a fait quoi, qui a fait quoi. C'est important. Mais ne laissons pas tout en disant qu'on oublie, on fait ceci. Non. Certainement, nous allons revenir sur cette question avec l'évolution des choses. Nous allons terminer, il nous reste pratiquement une semaine, avec les quatre piliers de la Lucha dans leur agenda citoyen. Le respect, la soumission à la Constitution, avec la fin de l'instrumentalisation de la justice, l'organisation dans les délais des élections libres et démocratiques, notamment revenir au deux tours, résoudre durablement la crise sécuritaire à l'est du pays et la lutte contre la corruption. Vous adhérez à cet agenda? L'agenda de la Lucha, bien sûr. De la Lucha, bien sûr. Nous, au niveau de la DISOC, en tout cas, nous adhérons totalement, je dis bien totalement à cet agenda. Ça épouse votre démarche. Nous avons fait une déclaration pour soutenir et demander au peuple congolais, face à cette vigilance, d'être prêt pour tout ce qui peut arriver comme une manifestation pacifique pour répondre à ces grands rendez-vous. Donc, soutien total à tout ce qui se passe au niveau de la lutte. Je ne vois pas quelqu'un qui peut être de Lamuka ou allié de Lamuka ou qui veut que le peuple congolais puisse retrouver son bonheur, qui veut qu'il y ait bien sûr des réformes consensuelles, être contre ces plans de la lutte. Monsieur Lisanga Bonganga, merci. C'est moi qui vous remercie. Tu veux bien lingala ou bien je boucle complètement? Bon, esengo na ngai ezalaki ya kopartage dio oyo ya baPatrick mibale na plateau na émission na biso Politikana ya mokolo na lelo, mpe merci na baoyo nyonso balandi biso, toza likio na bino. Voilà, merci beaucoup pour cette attention que vous avez accordée à votre chaîne Congo Esengo officiel plus TV et votre émission Politikana. On se retrouve dans nos prochaines éditions. Au revoir.